Zambeli Mosantu, Topesio merci. Pour midi, Malabiso Ezana Maboko Nayo. Au commissaire Mabeli Malam. Merci pour la puissance. Il y a parole à Poko Alelo. Merci pour la guérison. Ba miracle, ba prodige. Bilembo bisantu. O kokisi nango mate Alelo. Tobondeli na kombo na Yesu Christ mokonzi pe mobikisi na biso. Baso tolobi. Merci Nzambe Elimo Santo. Merci Nzambe Elimo Santo. Lelo ezali mokolo ya misa topé à clôture ya campagne na biso. Au thème général ezali l'esprit du Seigneur est sur moi. Pe sous thème na biso lelo ezali et ils furent remplis du Saint-Esprit. Batondi sami na Elimo Santo. Matéa na biso lelo tolobela makambo mane ya minene. Point à liboso, que signifie être rempli du Saint-Esprit? Kotondi samana Elimo Santo elakisi nini? Ya mibale, pourquoi avons-nous besoin d'être remplis du Saint-Esprit? Pona nini tozali na posa ya kotondi sama na Elimo Santo. Point oyelandi, pourquoi les chrétiens n'est pas toujours remplis du Saint-Esprit? Pona nini mo Christo azali kotondi sama tango yiso na Elimo Santo te. Pe ya minei, comment être rempli du Saint-Esprit? Ndenge nini tokotondi sama na Elimo Santo. Actes des Apôtres chapitre 2 verset 4, ce qui va beaucoup tanguer la biso. On lit les aléas. Français, voilà. Beaucoup habité la Bible apostolo et Tenia Ibale Molongo Mwaminei. Actes des Apôtres, chapitre 2, verset 4. Acte 2, verset 4. Tous furent remplis de l'Esprit Saint et ils se mirent à parler en d'autres langues dans lesquelles l'Esprit leur donnait de s'exprimer. Iloba Nzambe wana. Tubeteli liloba Nzambe maboko. Bango paso batondi sami na Elimo Santo pe babandi koloba na nkota. Lolenge Elimo Santo abande kosala moko moko aloba. Bapostolo bayambo. Bazaki environ 120 personnes. Mokolo ya Pentecôte, mokolo oyo elaka ekokisamaki. Ce tutali na Luc chapitre 24 verset 49. Mokonzi alobaki bobimana na Jérusalem te. Bozelati nguya ya talikolo eokitela bino. Bosa lelo côté bozela. Nyango na Actes des Apôtres chapitre 2 verset 4, mokolo yango ekoki. Elimo Santo akiteli bango. Atondisami kati na bango. Seigneur atindeli biso message oyo. Poposa na ye ezali biso banso toye campagne lelo. Totondisama pe na nguya Elimo Santo biso banso. Lolenge
bandeko o basanganaki na Cénacle bango nyonso batondisamaki na nguya Elimo Santo. Kotondisama na Elimo Santo elingi koloba nini? Vivre complètement sous l'influence du Saint-Esprit. Être rempli du Saint-Esprit signifie vivre complètement sous l'influence du Saint-Esprit. Bomo inayo mobimba ezala na maboko Elimo Santo akamba nyonso esala makaka bo elingiye. Être rempli du Saint-Esprit signifie être transformé par sa puissance. Être transformé par la puissance du Saint-Esprit. Nguya Elimo Santo ekomisayo lolenge mususu. Être rempli du Saint-Esprit signifie marcher sous l'autorité du Seigneur dans l'obéissance de sa parole. Marcher sous l'autorité du Seigneur dans l'obéissance de sa parole. Kotambola na se ya bokonzi ya mokonzi. Kotambola kati na botosi liloba na ye. Pona nini tosengeli kotondisama na Elimo Santo? Raison ya liboso, c'est un ordre. Ephésiens chapitre 5 verset 18. Ezali etinda ya mokonzi. Ordre apesi. Oyo esengeli mukristo nyonso mwana na Nzambe nyonso atosa. Kozanga koluka kotondisama na Elimo Santo ezali lokola to désobéir na ordre ya Seigneur. Toboyi kotosa etinda mokonzi apesi biso. Ephésiens 5, 18. Soyez remplis. Et ça un impératif. Et ça ordre. Oh ba pesi biso nyonso. Ba etoye awa. Ba etokuli batisimo. Po biso baso tozwi Elimo Santo. Mokolo oyo tokuli batisimo. Lelo mokonzi apesa biso ordre. Koyamba ye kokite sekeli nini. Totondisama. Ce que l'objet totondisama pour amonite ba vide ezali. Amen. Ba vide zana nukati na biso. Ba vide. Et ba vide wana eza ko se créer jour après jour sans arrêt. À partir ya masumu tozo sa. À partir ya ba souci to fandisa kati na biso. À partir ya ba bitumba tozana yango. À partir ya ba découragement o tozali kokutana na yango na makambo to okutana na yango ezo décourager biso nyonso ezo sala nini ezo vide biso ebele bakomi neti mulangi etoboka ndenge eza na mai etoboka ezo bima muke ezo sila yango na Nzambe alingi te tozala neti mulangi etoboka. Et ceux qui te salent qui battent, tu se contenter car tu y a un mec qui Elimo Santo ou tu bâtissimo. Tu le bien coquille boye, pire et goya. Et la xini moutako kauka. Ou kauki libele sili. Tant on se suppose à la nalolendo zoloba, papa kolanga mafute kauka kate. Zokande e kauka kape. Amen. E kauki. Otikali mutaba slogan. Nani mokonzi? Tobeteli maboko tobeteli bilolo. Pona nini biso nyonso bana na Nzambe esenge totondisama na Elimo Santo. C'est pour avoir l'énergie d'affronter les défis de la vie. Avoir l'énergie, beaucoup d'énergie. Il y a quoi affronter les défis. Nous vivons dans un monde
plein de batailles spirituelles, plein de démons, plein de forces des ténèbres, partout, dans ma famille, dans ma pango, dans ma quartier, dans bisika toke de musala, même dans ma paroisse, dans ma lieu de prière, bandoki bakomoya, ba magicien bakomoya, ba to mulili bakomoya, ba misusu ba s'infiltrer. En kati ya misala, ba zipe ba poste à commandement. Et ça là na renouveau, et ça na masanga ndenge na ndenge, ba s'infiltrer, même dans l'église. Attendez tu es campagne boy, ba tunya se ba yo sambela tia. Ba misu ba émission, ya ko combattre prière à l'église. Amen. Amen. Ya loko esenge lo tondi sama pozo makasi ya ko telemela ba défi wa. Bona spiritualité o aleki makasi nda ganyaka. Atolo bi naza mu Christ na sambela. Soki ndoki ana lekio na puissance a ko gagner yo. O ko gagner été. Bref, bandoki ba kwa kila ba chrétien malade Yesu zo ba. Bandoki bazolia ba chrétien nzamba zo kawo. Amen. Faut que nzambe te pour chrétien à se contenter kaka nelimo o akula ki na baptisme a négliger ko tondisa lokola ndoki ana za na puissance ko lekaye akangi basinga abwakeli maladie voire même allié nzamba lingite ekomela biso lelo ba Christ ba lelo bandoki ba to monde à ténèbres ba inquiéta ka biso te kaka ndende ko lobi mote ya liboso lobaki yango tokobi na temps oyo elimo santo a telemi makasi pote biso pe bana na nzambe totondisama bandoki bakoka biso te na bato ya molili yango ekosalama kaka soki totondisami na nguya ya elimo santo mpo na nini tozali na posa ya kotondisama na elimo santo parce que Dieu tozala tout mema ombre et puissance n'est partout. Que nous soyons des porteurs de l'ombre de sa puissance partout où nous passons. Amen. Nguya nzambe ezalaka na elili. Amen. Alingi sikoyo biso totambolaka na elili ya nguya na ebisika nyonso. Mutu o atambolaka na elili ya nguya nzambe ezaka na mutu o atondisami na elimo santo. Eza na Bible na Actes des Apôtres. Chapitre 5, Tobani na verset 12 à 16, verset 13 balobi, Pierre, tango azoleka, babande koena babeli, bato milimo mabe, bazotanda. Siko tango yazoleka elili ezosala nene, ezobikisa babeli nyonso na verset 16 eza clair balobi, tout était guéri. Amen. Ata mutu moko te azangaki guérison. Babikaki na nini na elili. Soki pe totali na mukanda ya Luc chapitre 1 verset 35 Marie alobinga na ebi mobali te sala mandengene Angelo aebise polele nguya ya elili ya nzambe kozipa yo soka ezipi ozwise bimbala moko. Amen. Yango na talaka nombre na biso nyonso so totondisami tozana nguya elili ya nzambe partout to bandoleka délivrance bando salama ba miracle batu baba do kungwama. Amen. Yango nzambe alingi pona biso lelo. Est-ce que yo ça posate à travers elili na yo nzamba bikisa na batu nani asana posa na tombola na loboko na total na moi biso yo so tomboli. C'est ça le pourquoi de la plénitude du Saint-Esprit. Mutu wa tondisami na nguya nzambe azotambola na puissance elili ya nzambe. Soki place qui s'est nyati eziki. Amen. Eziki. Na lupangu oyo balocataire banyoko amaka yoso otondisa na deko nyati lupangu wana délivrance à lupangu wana salami bala moko. À travers yo batu nyonso bakanga bakobika. Ce qui peut total na psaume 121 verset 5. Psaume 121 verset 5 et komami l'Éternel est ton ombre à ta main droite. Donc mutu oyo aza rempli na Saint-Esprit. Tango atombola loboko mobali elili ya nzambe ya nguya nzambe ezosala makambo. Ozomema makambo ici. Donc ozomema nguya nzambe bisika nyonso yo ozotia makolo. Ozotia makolo. Tina na nzambe osenga biso nyonso
toye awa na campagne totondisa mananguya nzambe. Pona nini raison mususu tosala ba exploit na ministère, les exploits, faire des exploits dans les ministères. Na ba service oyo tozo rendre nzambe, na ba engagement oyo tozui. Ministère ezali mission divine. Mission divine pour la exercer yango, il faut avoir la capacité divine. Amen. Et capacité divine tozo yango ce qui tozala ko tondisama nanguya elimo santo. Et ça impossible. Mutu ako ki sa mission onzamba tindae ce ka tondisami nanguya elimo santo te. Soki kaka ozandambu otondite osuka na nzela. Usuki na nzela makambo ebelo okokisa te. Condition kaka po okende na mission ti suka o accomplir yango eza plénitude du Saint-Esprit. Ko tondisama na elimo santo. Tango tondisami na ye mission onzamba pesi osala okoma nango tina suka. Tina na Seigneur boyaki babanda azelaki na atondisa bango po mission o apesi bango bakomisa yango tina suka. Basala ba exploit. Mutu nyonso asalela nzambe esengeli ba résultat emonana. Amen. Résultat il faut emonana. Et dans les engagés na renouveau na ministère nyonso zo exercer résultat esengeli emonana. Et résultat pour emonana il faut salaka ya kotondisa mananguya ya elimo santo. Ba apostolo babande ko sala makambo minene pona nini batondisa baki na nguya ya elimo santo. Et biso nyonso oyo tosalela nzambe kati na mokili oyo objectif munene ezali moko ya kobikisa bato, koganye ba âme perdue, bato oyo nanu babiki te, bato oyo nanu bayambi Yesu te, na nzela na biso bayeba Yesu bayamba Yesu. Kasi bato oyo babungisa bango nzela, bato oyo basalake bayeba nzambe te, baotika te salama facilement. Amen. Bako telema, bako empêcher, pour batu bakangwama, batu bandimela Jésus. Et pour na kolonga batu wana, et c'est que ça a rempli dans le Saint-Esprit. Ndaki sana Actes des Apôtres, chapitre 9, kobanda verset 13. Apôtre Paul a époité ya mutu sango malamu, a gagné âme. Magicien moko azalaki wana. Amen. Magicien a bâti qu'on s'opposait na ye, qu'on empêchait à teya pour mutu abongola motema yamba Yesu. Verset 13 est clair. Batangela biso yango. Poto mona teke naza ko inventer makambo ya ko inventer. Actes des Apôtres chapitre 9 verset 13. Aye poateya ya telemi. Mais Paul lokola tout sami na nguya elimo santo. Molili kangi miso kufi. Et mutu andimi mbala moko alobi ke Yesu oyo baye koyambisanga mutu azali na yazaka na nguya koleka ba magicien. Amen. Ndenge pe sengeli église lelo etambola bandeko na ngai. Kande nalobaki yango liboso même na église bandoki baokota. Normalement ceux qui toza rempli na Saint-Esprit ndoki akokota na kati assemblée te pour a opérer. Déjà na porte bato accueil rempli d'Esprit Saint. Moto epela. Donc il y a encore Tanzélane. Encore Tanzélane. Et les gens dans Masanga, bas sorcier, bas kota, bas opérer, bas bloquer, bas déranger. Puis bas mis à l'aise. Et là comment vous inquiétez bambote. Mais tant que mon tour qui rempli dans cet esprit, donc Monsieur Koufi. Et mon tour est côté andimi que oui, aux âmes au sale lianzamba solo. Amen. Jésus parle bien dans Jean chapitre 4, verset 48. Si vous ne voyez des miracles, vous ne croirez pas. Andimi, pas mon miracle. Miracle où tu as na toi ton disamine elimo santo. Mon toi ton disamine elimo santo te miracle le kanamaboko na été. Amen. Et les katé. Et chaque fois que l'apôtre va opérer un miracle, il va toujours y avoir un disama. Exploit le ministère yangoana. Moto azokende liboso azobota mbuma. Moto atondisami na elimo. Aza accompagné na bilembo. Aza accompagné na basi.
aza accompagné na ba miracle. Promesse ya Marc 16 17 tina 18 ezotambola na mutu wana nzela moko. Preuve ba chrétien belé toyamba. Mais combien babengana milimo mabe? Combien miracle le kana maboko na bango? Et belé loko esala maté. Pourquoi ils ne sont pas remplis? Nani mokonzi? Tobetele maboko, tobetele milimo. Kotondisama nzamba zo senga biso totondisama po eza na avantage ebele. Parmi ba avantage moto atondisami plénitude wana eko transformer et transformaka mutu. Mutu o atondisami na elimo santo akomaka transformer akoma ndenge mususu. Elobeli na changeaka. Etamboleli na changeaka. Etaleli na ye ekomaka ndenge mususu. Donc atalaka nde nzamba atalaka. Nzambe soka atala mutu ata mutu aza musumuki. Miso nzambe esuka na masumu ya mutu wana te. Ekendaka tia omona lobi ya mutu wana. Amen. Lobi ya mutu wana. C'est comme ça que Dieu nous regarde. Mais biso na biso bato totala na rabongo te. Mutu ba atondisami te tango atala mutu. Miso na ezo suka na ba erreur na ba défaut ya mutu wana. Emonaka ba qualité rarement. Mais mutu ba atondisami na elimo santo akomi transformer. Même état les lignes comme ndenge mususu. Tant batu bazo condamner mutu albite botika eza été. Amen. Eza milimo o ekangi. Eza été. Possibilité milimo ane kende azonga ndenzamba linga kasala. Et comme isaka mutu ndenge mususu. Mutu o atondisami na elimo santo. Et ça là que makambo ezalaki impossible. Et ça la malabo mwenye comme possible. Pe misu na efungwama likola ba mystère. La plénitude fait réaliser l'impossible et ouvre les yeux sur les mystères. La plénitude du Saint-Esprit fait réaliser l'impossible et ouvre les yeux sur les mystères. Fungolaka misu. Misu emona makamboyo ebombama emonaka te. Makambo batu ba comprendre te. Ndakisa Actes des Apôtres o batangelaki biso liboso. Chapitre 9. Surtout banina verset 13. Tina 18 to mona yango. Paul tango akutani na Jésus na nzela Damas, lumière ebovie misu. Siko Ananias tango akei akutani alobi Jésus o bokutani atindinga po otondisa limo santo pe omona. Balobi mamango baika esali nini? Ekoi bekai na miso Paul ekoyaki po nani? Tango kaka Ananias a prononcé Saint-Esprit koti na Paul, Paul atondisami bekai esali nini? Ekoi avantage yango wana. Et tango otondisami te eza pasi po ba ekai ekoya. Obando tala ma obando monate. Il y a une grande différence entre regarder et voir. Regarder la kisi kotala, voir la kisi nene komona. Ba mona kana miso molimo. Ozo tala. Ebele ba otala. Ba okamba même ba groupe de prière. Ba salela nzambe. Et suki kana kotala mais ba mona ka te, ba mona ka te. Or, mwana na nzambe nyonso esengeli azala lokola nzambe tata na ye. Nzambe tata na biso atalaka pa monaka biso pe bana na ye nyonso esengeli totala pe tomona. Seule condition pour mutu abando mona esengeli azala rempli na Saint-Esprit. Soko za rempli na Saint-Esprit te beka etikala. Etikala. E makambo ebomba mo bando mona yango te. Eza avantage komona. Ce qui te bandaki komona. Mais lelo vi na biso eza ndenge eza te. Na batu o bazalaki cause ya malheur banyokoli bazoboma. Tozoyebisa bango makambo ya vi na biso toliaka na bango tolalaka na bango. Soko bandaki komona mbe so monake yende azoloka ngai. Yende mutu ayo kosala makambo oyo. Pe
ce que mon yelo côté moyen zongo ezate. Nyonso to luka ezali wapi ya kobomba condition pour te saisir yango il faut to bandako komona pour omona rempli du Saint-Esprit. Actes des Apôtres chapitre 7 55 à 56 Étienne rempli du Saint-Esprit misuna esalinene efungwami abandi omona likolo afungwama amona Jésus agangi pe nazo mona Jésus mais bato baza pembeni ba mona Jésus te pona ni bekai parce que tout la Bible bien va préciser rempli du Saint-Esprit misu salinene e bandi omona ezomona pe o ebandaki kozala impossible et comment possible car rien n'est impossible à Dieu. Makambo ebele te mona que c'est impossible ça nango impossible te. Il suffit ka okoma rempli oyo banda comment c'est impossible okomi ko saisir yango okomi ko simba yango okomi ko bénéficier na yango. Nani mokonzi to beteli maboko to beteli milolo. Quand on dit ça maneli mon sang te fumola ka ba porte et élève biso na ba hauteur extraordinaire. La plénitude du Saint-Esprit ouvre les portes et nous élève dans des hauteurs extraordinaires. Ordinaire telle la question extra. Et comme matissa mutu na niveau moko azala ki na yango te. Ba porte fungwa maka. Et ba porte on attend musu na miso bo moto to mo na ngote. Vie est tourné en rond pourquoi? Et ça n'a pas porte mon gars liboso na ekangama. Yamana au foncé to kenete pour pas porte ezali. Mais le col otala comme on a gato mon na ba porte wana te. Ce qui tondi sami. Dès qu'on pousse ni liboso porte mon gars malamu et fungwa mayango moko sans que forcer. Et ça clair na Bible na Actes des Apôtres chapitre 12. To banya na verset 9 ti 12. To mona Pierre bakangé na prison. Ange qui dit à juillet. Balobitan ba poussa ba comme il bossa porte salagine. Et fungwa mi yango moko sanke ba simba yango. Pona nini puissance à ange rempli. Puissance ne salene porte fungwa yango moko. Même na ville ba porte a bongo ezali. O simba moto otindeka dès que comme il bossa porte salene. Et fungwa mi yango moko. Nzamba lingi tozala bongo. Les pourquoi sengi tout on dit ça ma bola nini. Ba porte malamu fungwa magayango moko diko komi liboso na yango plénitude en salike porte liba le fungwa mi yango moko sans que on forcer porte boje salini et fungwa mi yango moko toujours forcer parce que ba porte isa ko kangama presque partout et tout tikali bongo par manque de plénitude vie des âmes en casse ce qui peut ezali moi mouké Moulenga otoboka. Menabi ki na prière to sala lelo. Madusu batio spirituel na biso ezozo nga sika madusu e bambama. Pe o ezala ki na obstruction. Ezoko ma polele. Pe o ezala ki yakala. Ezozo nga sika to beteli Saint-Esprit maboko, to beteli milolo. Plénitude et ça là que mutu atombwa mamakasi likolo tout ça ka ba apôtre batanga te bakangi mbisi mais tant batondi samaki na ba savant bakoma ko luka ko mona bango bakoma ko luka ko yoka bango amen batanga te bakangi mbisi mais tant batondi samaki na ba savant na ba professeur na ba do ba yebi mingi mutunyo sabanda ko luka ko mona bango niveau changeaki yo mona bango bagenda kwa kasindobo na maite niveau échangé bakomi likolo pourquoi parce que plénitude et là tu saka mutuma papa aigle olanda malamu nzambe na biso azali grand aigle pongo munene biso to ba aiglon bana na ye nzamba lingala toujours bana na pe balata mapapu bapumbwa likolo plus haut Nini là qui ça va mutuma papu plénitude du Saint-Esprit. Tu l'as dit bien. Ada ba cheka nini so to di sami mapapu
obumbu ezokende ozokende yango normalement bana nzambe eza inutile soko tieli ekale surtout baoyo batondisa atokangi ye awa après 2 jours oyokaki abimi koto amen oke kuna oyoki akomi koto donc akoma neti mupepe véritable esprit. Jean chapitre 3 verset 6 à 8. Mon pépé baloka kango, mon pépé babeta kango masasi, mon pépé banchena kango. Tinda koto disama yango wana. Toko maneti mon pépé. Tomata. Batu ba comprendre te. Et ba o ba ibe makambo baloba moto azana nzambe ya solo. Amen. Ba o pe ba ibe makambo nzambe te baloba o asimbikisi. Amen. Ba bosani ke nzamba salaka 10 fois supérieur que les magiciens, 10 fois supérieur que les kisi. 10 fois supérieur. Daniel chapitre 1 verset 16 à 18 à 19. 10 fois supérieur. Okomata makasi. Moto atondi sami azala protégé. Et li mon santé abi que soki moto atondi sami na nguya na ye akobatela moto wana neti liki. Po yebi ke na tondi si moto oyo na nzela na ye na obikisa bato ebele. Ya mwana sala nene na protéger. Amen. Ako protéger yo. Pe ako bundela bitumba. Ya mwana mukanda Isaïe chapitre 59 verset 19 ekomami Tamo munguna zoya lokola fleuve, Saint-Esprit okimisae. Isaïe chapitre 59 verset 19. Tamo déjà atondi yo okomi protégé. Intouchable. Pewa acha mutu makasi akomona makambo na ye nde magicien amonaki makambo tango achaki mutu makasi na Paul Ozaki rempli na Saint-Esprit. Amen. Amen. Et comme ma restauration. Kanisa kaka eli mosanta tondi samikati na yo. Adi kanzoto na epola. Kamichopo elingama. Miso koma soki denete. Aoyaka na ndenga molimo te. Ako influencer même santé na même nzoto na yo. Tango tondi samikati na yo, abandi ko restaurer être tout entier na yo. Amen. O nyonso epolaki azongi sango sika. Onyo se kufaki asekwisi yango. Onyo se lalaki alamusi yango. Onyo se bebaki abongisi yango. Eze sengo. Yako tondi sama. Pota na tondi sami azakati na nga tondi sami. Azongi singa pesika. Barin soke bebaki azongi sengo ya ba bebe. Barin ya ba bebe ya sika. Papa munkolo même na motema ya sika. Ya sika. Tobeteli Saint-Esprit maboto. Saint-Esprit aza bien makasi. Yangona nzamba pesi biso ordre, soyez remplis. C'est pour notre propre bien, pour notre propre bien. Que ça l'a rempli. Neli mosan, moto atondi sami, basinge katanaka. Amen. Même basinga makila, au botamio na balien du sang. Quand tu es rempli, basinga nyoso zozika. Même makila nzoto na ko changer. Changer makila nzoto na yo. Comme na makila ndenge mususu. Comme ça balien ya famille wana. Oh pona kombo nene terminé. Tango za rempli. Neli mosantu. Eza po basinge katana et disparaître. Pe makambo na onyo se bandoke de liboso. Pona nene ye moko ko kamba yo. Ako diriger yo. Oko so connaissance. Azakati na tondi sami abandote ya yo. Abandote ya yo. La Bible commande, ils seront enseignés par Dieu. Et quand tu es rempli par le Saint-Esprit, a commis enseignant na yo. Amen. Et au comment on avance na makambo ebele ya bonzambe par rapport à bateau disamite. Ndenge Jésus akomaki, balobi ya tangate, toyebi papa na ye, toyebi mama na ye. Makambo bazu yango wapi? Ajongo wapi? Pour déplacer Bangomba facilement. Amen. Pour déplacer facilement. Zacharie chapitre 4, 6 à 7. Qui est-il grande montagne devant Zorobabel, tu seras aplani. Pour Zambaton Isaki Nanguya, Zorobabel. Il y a moins de temps où il y a zoté les Maliboso Bangomba,
bangombe esala nini ezolimwa ezolimwa batina eza ebele kasi oyo toyoki ekosunga biso mpo totondisama na elimo sana mpo na nini mbala ebele tozotondisama te raison ya liboso manque de connaissance bato ebele bayebi te ke elimo santo atondisaka bato na nguya e alors soki oyebi te eza mpe mpasi mpo tondisama ebele mpe bayebi te soki saint esprit aza nani bakipaka mpe saint esprit te croyant ke makambo ya saint esprit ezaka makambo ya bato ya renouveau charismatique na bato ya église de réveil amen ebele bakanisaka bongo makambo ya saint esprit eza makambo ya barenouveau charismatique na bato église ya réveil biso balégionnaire na bamisusu makambo ya saint esprit etali biso te o saint esprit aza nzambe nzambe jésus akenda aza na loboko ya mobali ya nzambe tata nzambe oyo totikali ne na mokili ti fin du monde eza saint esprit mpo na bato nyonso e alors bato basinteresaka na saint esprit te bato relation na communion na bango ezali développé te na saint esprit bato wana batondisama ndenge nini ya mibale kozanga boyambi makambo ya nzambe tosengaka na boyambi tozwaka mpe na boyambi e moto soki aza na maboyambi te sur makambo etali kotondisama elimo santu eza impossible atondisama même ata nde nauti koteya bo bamisu mpe ntango mosusu baakamwa ezowuta wapi bamisu mpe baatya tembe deja ntango otya tembe na maloba oyo yoka yo deja oza écarté na liste ya bato oyo batondisama na poko ya lelo ndima zala na boyambi makasi na makambo elimo santu ya misato à cause de la vie charnelle so totel na acte des apôtres na Galates chapitre 5 verset 16 dit na 21 Galates chapitre 5 kobanda na verset 16 balobi nini elimo santu na makambo ya nzoto bayokanaka te baza opposé amen baopposant makambo ya nzoto soki yo okangami na makambo ya nzoto oatriste saint esprit opesi ye mawa moya tondisama kati na yo eza te mpe makambo ya nzoto wana batangeli biso liste ezali a partir ya verset 19 makambo ya ekobo makambo ya kisi makambo ya lolendo ya lokoso moko koma okende otanga yango bien mpona kosambela ya kolelela nzambe asunga yo obima na makambo wana mpo obénéficier na plénitude ya Saint-Esprit. La vie charnelle, quelle que soit fonction oza na koexercer na lingomba ya nzambe atoza mokambi numéro 1 ya lingomba wana soki ozali na vie ya suni ya masumu impossible Saint-Esprit atondisa yo makambo oyo ya plénitude edépendaka te na fonction moto aza koexercer na église tolanda malamu edépendaka na consécration ndenge mutu amikabi na nzambe ndenge mutu amikotisi na kotambola na kobanga nzambe ndenge mutu azali koluka bopeto pe bosantu mutu wana nde elimo santo atondisa makati na ye mais dans le cas contraire atoza nani otondisama te ntina wana tozomona bayiki tokula batisimo tozwi baengagement tozosala mosala nzambe mais totondisami te mpo tokangami na vie ya masumu na mutu akala malgré baenseignement toboyi na biso kose convertir et alors soki oboyi kose convertir eza impossible ozala rempli ndenge nini sikoyo totondisama eya liboso ozwa conscience nano conscience na yo esala oyebake kotondisama na elimo santo ezalaka mpe otala makambo nini oyo ekoki kocreye obstacle na vi na mpo te elimo santo atondisama te kolelela nzambe kosenga bolimbi kotubela na nsima kosenga amen kosenga bisengela te
Bozala na soif, faim et soif. Il y a plénitude. Matthieu chapitre 5 verset 6, c'est comme ami. Errez, ceux qui ont faim et soif, ils seront rassasiés. Amen. Avoir faim et soif de la plénitude, tu seras rassasié. Mais ce qu'on sait dans le groupe, il y a quelqu'un qui kita salaboy. Dans le banana tikoloba, zamba ebi ke mutu oyo. Azo senga ya solo oyo, azo lo baka ba formule. Muta ba formule a otondi samati. Kosala na nzala na posa ya kotondi samanangu na elimu santo. Ndenge David na Psaume 63 verset 1. Alobi molimo na nzambe zo lukayo nanzala molimo na ngezo lukayo Saint-Esprit na zo lukayo tondisa ngai. Voilà, mutabongo nda tondisa. Mais soka na négligence ka bongo bongo et salamati. Et kati na boyambi okotondisama. 1 Jean chapitre 5 14 à 15. Babiso ki to senga nzambe. Peto ndimi ki ayoki biso. Toyeba ki oto sengi kati na boyambi e okokisama. 1 Jean 5 14 à 15. Tala liloba mokonzi atineli biso eza hasard te. Amoni ke baike mbala musu biso nyonso toza vide. Yango na tindeli biso message oyo. Poto tondisama. Tobika na nzela na biso pe bato ebele babika. Babika ebele ebele. Pe musala oto salela na ilanga na ye etambola malamu. Kombo na ezo lokumu. Pe kembo na ye emonisa makati na eklesi. Nani mokonzi? Totelemi biso banso na kombo na Yesu Kristo.